Shalom, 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 bana nyonso ya Jésus répond. Ticket nzamba lola wana amona yo bisika nyonso yo. Zomi tokuta lisusu na mokolo na lelo. J'espère tango kolanda prière oyo to filmer yango avant au lieu de passer en live via ba problème technique et permettre bisote que to le ka en direct na journée ya lelo. Yango wana to sali yango do filmer yango nanu. Donc yango no komona ngo tango okota directement na kati ya YouTube na chaîne na biso ya Babi okomona prière na biso ya lelo le 16 oyo le 16 9e mois toza elongo moko na bino tokokaki jamais kolekisa journée yo malgré ba difficulté problème na biso technique tokokaki jamais kolekisa ngo sans to ya liboso na nzambe wana po ete nzambo ya bandaki na biso katikati na semaine oyo na soko biso ke nzamba za fidèle oui obandi bila na yo nyonso ya 2020 on se fixa ki ba objectif moko bo il faut atteindre mais tikino lelo nano o atteindre ngote nano esili na ngote peut-être na calendrier bato mokili nano esili déjà mais na kwa sire ke pa ina nzambe nano esili te oh non c'est ça ko bloquer yo oh non c'est ça ko stopper yo pote o accéder na kati ya victoire te pote o accéder na kati ya ba promesse na ba objectif oyo o se fixa kite na za ko biso ke na nzela libonde linde nyonso koki ko changer kaka na nzela libonde li biso bana na nzambe tozaka na eloko tosimbaka te et puis na kati ya Jésus répond tozalaka na eloko te toyebiso no bondelaka so tisalaka boye na mafuta boye balukaka boye non il y a qu'un seul nom biso topesaka bato eza kombo na Yesu Kristo po ete yenda azali nzambe likolo na ye mosusu eza te mabelongo nyonso ekumbama liboso na ye yango wana eloko biso tokomemela bino chaque fois eza ya important ezali nde Jésus Christ de Nazareth naza kotalisa yo lisusu na mokolo na lelo mutaza na capacité ya ko changer destinée na yo mutaza na capacité ya kolongola yo bisika oyo za lelo malgré ba objectif na yo nan o atteindre ngote nzambo ya fandi na lola nzamana naza na capacité ya kokomisa yo pote o atteindre objectif na yo nzambe wana naza na capacité ya kokweisa o eza ba limite o nyonso eza tamo nyonso katikati na bomo ina yo obondeli meza kotika yo kaka balwa ya famille ils ont toujours kokanga yo peut-être ndak oyo fandi peut-être mboka oyo fandi et pesa mela kiyote ya mwana tikino lelo ozomona toujours loboko na nzambe te na lingi na avancer trop le pona koloba na yo tikete oyo nyonso koyoka ngai na pokwa na lelo peut-être kobetisa yo libaku mais eza vérité ona koyi koloba na yo peut-être église oyo zawana yango nezo ko empêcher yo okoma na bisiko nzamba za kozela yo peut-être za mabele na yo te peut-être na bible lobi na ngai alobi nini na kato alobi berger nyonso ayebi o eza bapate na ye bongo yo ne bisiko yo ofandi wana na berger oyo oza na ye wana est-ce qu'on va prendre soin na likambo na yo est-ce qu'on va prendre soin na ba problème na yo tikino lelo koloba na ko pesa ka badimi na yo o pesa ka bofande na yo mais situation na yo wana eza ko changer te pona nini nga na mituni na pokwa na lelo na lingi yo pe o mituno misongisa kati na yo pourquoi tikino lelo situation eza ko changer te peut-être église oyo zo kende tango numéro na yo eza na kati wana te na lingi na kati na ba prière na biso oyo o na liboso na ye nzambe amema yo na kati ya numero na yo nzambe akomisa yo bisika oyo lipamboli na yo wana ezali nzamba za nzambe alemanaka likambo ya moto te Lazare esi apolaki na ye kutu Lazare esi apoli abandi kolumba solo ye azelaki kaka mpona nini Lazare apola peut-être ko faire éclater gloire na ye bongo yo lobi na lobaki oza lokola Lazare peut-être situation essaie s'empirer âge eza déjà avancé ozobala te yo toujours mibala baventure ka bayaka liboso na yo yo toujours basi kaka oyo suka nango ate okomi prêt mpona kosala libala bobala na kate tala jaka baso bayaka liboso na yo yo moboto oza kolanda ngai tala vie ya bana na yo
Tala mibali o bayelaka na bana na yo. Tala baso bayaka na bomo ya bana na yo. Toujours ba problématique na ba problématique. Okanisa ki peut-être ane oyo kobala. Mais anango pezo ke dosila. Yo zo bala kaka te. Okanisa ki ke ane o ya 2020 yo ko atteindre objectif moko bo. Mais ozo ko atteindre ngo kaka te ti kino lelo. Eza na moto moko. Elombe moko. Nzambo ya fandi na lola. Nzambo ya lemba na kalikambo moko te. Oui, peut-être moni méthode na biso eza ya ko changer muke. Na lingi pena bana ko apprendre yo muke. Oye beloko nino zo luka. El place nini yo zatango yo zo bondela. Oui, to koya to bondela to kati lelo, mais ozo yeba te ozo kata nini. Oyeba eloko ezo kanga bomo ina yo. Eza nini? Vina yo eza nini? Lien wana pourquoi ezo tika yo te. Limitation wana pourquoi ezo tika yo te. Makambo ezo contouré na niveau mosala na yo. Peut-être yo bengi balongolo mosala. Peut-être si ba komelo lettre que non tozo longola yo. Mais osali bambula boni na kata entreprise wana. Omitu na ka peut-être ngaso na sali bato bolam. Bato basela nga toujours bolam te. Tala vie na yo ndenge ezali. Vie na yo eza construit toujours na ba mauvais souvenirs. Vie na yo eza toujours construit na ba déception. Vie na yo eza toujours construit entouré na makambo nyonso bato basalaka yo. Okoma me koyoka somo ya bato. Okoma me koyoka somo ko approcher bato. Poni ni soko approcher bato. Eza leloko moko se pasaka kata no comprendre kate. Ata bobandaki malamu suka ngo bokobebana na bato wana. Yaka lelo moningaranga. Kolo yeswa kobenga kayo. Ye azali sungina yo. Yaka lelo koboya te. Deko yaka lelo. Yaka lelo moningaranga. Kolo yeswa kobenga kayo. Ye azali mosungi na yo. Yaka lelo koboya te. Tala bomo ina yo. Nalingi pokwa na lelo pusa na liboso na nzambe. Nalingi osala na examen de conscience. Il faut pe makambo changer katikati na bomo ina yo. Pona nini ya yo ezo changer te. Pona nini ba limitation ezo tika yo te. Pona nini milimo mabe ezo continuer kotungisa bomo ina yo. Yo butola la kate. Pona nini malade ezo tika yo te. Yangwa na yembi ya kalelo. Kolo yesu aza kosela yo. Yenda za la mezi ya ko changer situation na yo. Na ebite peut-être za conduite na yo. Otambola kalolenge nini yo mibenga mwana na nzambe. Pourquoi mabonde le komi obimisi ba faux pasteur lobi yo ba pasteur wana ba kosa aka baliaka mbongo ba. Peut-être libonde li ya ba pasteur eloko zo ko empêcher salama eza yo moko. Yo ndoza handicap po na vie na yo moko. Yo ndoza ko empêcher nzamba pambola bomo ina yo. Yo ndoza ko empêcher okoma na kati ya gloire. Yo ndoza ko empêcher ba projet yo o sala ki objectif o atteindre ngote. Parce que ça la conduite na eza mabe liboso na nzambe. Conduite na eza lolenge nini. Yo champion na mibala bato. Mozo c'est la lipambole. Oh nzambo lobaki 2020 nga na kobala. Mais otiki na mibala bato to zo luka. Oh nzambo lobaki 2020 nga na kobala. Yo za na 4 5 fiancés 2 fiancés te na so tale la bango nanu hein. Natala nan peut-être côté ko simba. Bango nzambe ko ya komona yo bisika ni. Yo mwana na nzambe. Vino eza plongé na kata débauche. Vino eza plongé na kata escroquerie. Ba faire oyo bandai ko sala wana. O escroquaki mbongo wa batu. Mais lelo zo luka nzambe a komisa yo. A komisa lolenge nini. Malgré ba prière o nyonso tozo sala. Malgré ba kambo nyonso tozo sala. Mais yo pona nini ozo mona ka loboko na nzambe te. Pona nini situation eza ko changer kaka te. Yo ndoza à la base.
libala oyo osawa na makambo simba te ozwaki libala wana ndenge nini bana oyo ozolelela lelo peut-être ozwaki bango na lolenge nini okende koluka bango epai ya banganga yebisanga bana ya bongo ozo ko atteindre objectif nini ozozela kaskati na vie na bango Bible elobi nanga je bénirai les fruits de vos entrailles bongo est-ce que moi na ane autake pa na Nzambe po te Nzambe bénir bango tala bisika yo memi famille na yo tala bisika yo memi libota na yo yo masango tika te muto na bilangwa yo mibali basi soko moni basi te olala te soko moni mobali to kolala te me yo zoluka Nzamba pambola Bible elobi nzoto na biso eza tempelo ya Nzambe yo tempelo na yo ekoma nango tempelo na yo oza na droit ya kosala nyonso okoki kosala bongo ozozela nini epai na Nzambe ozozela eloko nini epai na Nzambe eske pokwa na lelo mokolo na lelo kosala nano examen de conscience te nalingi omitala kati na yo omizongisa kati na yo